Magazino Magazine Kinshasa na biso Réalité ya banaki Réalité ya banaki Réalité ya banakino Bouyokite Bouyok kaka Kinshasa na biso Kin et l'équipe partout KNB Kinshasa na biso Kin et l'équipe partout Kinshasa et l'équipe partout Mikolo Nezabino pardon Jima sala yolo raté ya on a bien yo Jimmy Mukende Oumela KNB Kin et l'équipe partout rien à dire toi on a tant convié parce que Kin et l'équipe partout et l'osako liboso ambongo mosanto azate Céline donc Kardashian isongolo bisous bye bana Kin ke bana jako zappé so kutanango KNB Telema qui chasse l'équipe partout Jimmy Mukendi Oumela KNB ko zappé te so kutanango check Ovandi. Et le moment j'ai dit choc mais biso na KNB to le bi j'ai dit et là mon na bino nyonso bozuli bako ko landa magazine Kinshasa na biso KNB. D'actualité na koyib sabino qui est comité laïque de coordination CLC na mokuse structure ya église catholique basala ki bongo mokolele ki mardi conférence oyo wapi pa ba telemelaki pe basenga ki démission ya président ya cour constitutionnelle Benoît Mwamba pe na ba juge nyonso ya cour na ndenge ba viola constitution na ba invalidation pe ba réinvalidation na bango surtout et pas ya ba député ya opposition na yango ba kinwa na micro ya KNB mokola lelo ba pesi makanisi na bango pe ba s'accrocher na demande oyo comité laïque de coordination ba sali sur cour constitutionnelle. Que cour constitutionnelle faut et démissionner. Donc de ce côté-là, de qu'on a vu sur Senko bazan na raison. Parce que justice n'est pas la ramboka. Ce qui déjà à niveau de l'écologie, justice au besoin de watcher la motema et de se voir biso par rapport il y a contentieux na bango ndenge basaya la kiango. En tout cas, place on a de l'eau à discuter ça. D'ailleurs, coup de bazar presque n'a pas fait mandat na bango. Ba mandat na bango mi na suka. Même si ata Senko a tellement bango te même, mandat na bango za déjà na suka. Kala mingité bango na ça longa to remplacer bango tout. Bango tout vraiment barolo. Je sais que tous dans la démocratie, individu non so bien organisation non so ko s'exprimer. Na landa ki yango. La Cour constitutionnelle, c'est une institution suprême de la République sur le plan judiciaire. Alors, par rapport à Moussalo Bassali, dans les contentieux électoraux, il y a eu beaucoup de problèmes. Il y a eu beaucoup d'explications et au président de la Cour constitutionnelle a expliqué qui. Mais globalement, le travail est acceptable. Est-ce que il faut les contraindre par cette voie-là, il va démissionner, je dirais oui et non au même moment. Mais les pousser à démissionner en bloc, moi je ne crois pas. Je ne crois pas qu'il faut aller comme ça. Bon, personnellement, je suis un peu stupéfait pour Nanine. Et ça qui est a Basenga président a démissionné. Parce que chez nous, et pas la mission que tous ça la erreur et comme culture. Vu la moralité, il y a eloko oyo basali, ba mekivement ko respecter conscience na bango mokote. Ezo mekako sala kilo pour na bangote. On est là ya basenga bango ba démissionner te même mutu. Yé moko comme responsable à ko qui s'est décidé que ce que je fais c'est pas mieux. Pour la démission ya cour constitutionnelle oyo ba ilaïque basengi maître Séraphin Oumba secrétaire général ya UDPS Kibasa yepe alobi na ndenge na ye que lelo en tout cas cour constitutionnelle esengeli baloka soni ba démissionner bango moko kutu avant kutu comité laïque asenga po oyo cour asali ezali vraiment soni o apesi mboka na biso devant ba mboka ya bapaya. Demande na bango eza légitime to lo bandenge wana parce que soki bakoma kosenga bino bo démissionner eza eloko oyo bosali eza na nzela te
tokoloba kutu ke au lieu basenga bango démission il fallait bango tangu kaka bamoni ke basalaki élection oyo barésultat na bango ya baarrêt na bango wana bato baololi bango et puis baye korectifier esali mpe kaka ke bato bazoyimayima mpo na lokumu ya bango moko nano il ferait pas bazela kutu 5 ans asenga bango badémissionner il fallait bango moko badémissionner totia cour constitutionnelle mosuku asili wana eza erreur matériel te erreur matériel na ndenge biso toyekola mibeko ya droit erreur matériel babenga yango erreur ya écriture ntango mosusu asiki olinga okoma 20 okomi 200 eza te oyo ya kokoma na basei oyo bakisana biloko non eza erreur matériel te wana eza place oyo bango babimelaki mais ata bongo cour etangama esala liloba nango ezala ya mboti suka cour eza toyebala cour te mpona kozongela soki komoni cour ekomi kozongela na bomoto na bango moko bangi kutu te bazela 5 so bandeko aselise basenga bango démission wana eza déjà efe kaka ke basenga bango démission eza mawa mingi bakondima kutu te ke wana eyokama na population il faut basala yango kutu na kimia bango moko na moko place azali atika ebonga wana. Temeza lisusu te preuve à l'appui Solal auti kofuta l'agence Yanji 14 310 200 la gagnant ya course il y a le 26 juillet 2019. Lelo tous un événement monene oyo gagnant na biso ya vendredi le 26 tous allez pe na événement et na course événement ya mbongo ebele to tiaki 20 millions en jeu. Ça qui 20 millions à cagnotte. Mais il s'est fait que, et pas d'abissot, nous avons reçu un gagnant en ordre. Où les lois ont 14 millions. Donc il y a un banda, tout c'est catafalque, tout c'est donc équipe d'abissot marketing c'est Zoya. Donc pour tout la qui s'en a battu, awa to kosakate, awa c'est la vie. Pour y a un bon bouquet, pour aux millionnaire. L'action de biso monene action wana mega million na pemi kozolanda una ba radio na ba télévision lelo biso na njini toyo na njini papa te poto futa molongi wana mbongo dai molongi wana millionnaire ya millionnaire tous akanisi te asepeli mingi na ndenge kobengisenga na kotongongo awa public mpona bankuraje mpe baninga omingi bakanisaka te mbongo wana basalaka bamonta ebele bakosaka kumutu oyo ezali ya solo verité esali bino kaka courage elobi papa wana nalobi nete toka moto aza na chance na ye lelo ya yo lobi ya moto mosusu sous jaune ya contrôle abetaki ya 18900 numéro ya souche 98 32 04 na certifié aza gagnant mobetele maboko betele lobi aza gagnant mobetele maboko Papa Nestor, félicitations. Na combo ya direction générale na PCO Mapamboli Mosolo Zui na yebi koza responsable na kolinga na mona yo même 6 mois après une année après on a kisanga elembo o batuyo so lobi sisabidi azo pese no kasa chek na ye yango papa Yayo Mosolo yango wana. Merci, bon courage. Je crois que tout le monde. Papa, il y a quoi émotion? Ça va le simaler la beaucoup ya papa. Même le message 14 millions 300 francs congolais. Eh papa docteur, il faut que tu la 7.
ya liboso le 23 septembre naliaka 9 millions nasombaka lopango nasakana na mbongo wala te ya mvoye mwa to na melaka ona ke bien na bar ona bilamba onga bijouté ona na nesika kolala na bana lelo na sa calme na vana lopango na ngamoko oyo peso ki ko sourire ndenge sourire boye makala simu suta bien ko ya para sala na sala nini na kosala na mbongo wala sonal apesi mutu nyonso ningisa kozwa mosolo pote alengela rentrée scolaire ya bana na ye campagne tozosala mega million ekokende ti le 6 septembre donc mbongo ezali bosolo ezali ebele botante bachance na bino bolemba te nazali kotombela bato nyonso bon courage vraiment bosala boza balongi lokola papa bomoni aza munganga aza na mbongo na ye mais aluki mbongo esika kozwa mbongo ya mingi ya kosala baprojet na ye voilà aujourd'hui nzambe ayoki losambo ne azwi mosolo na ye 14 millions c'est pas donné à tout le monde. Africana Palace ezali na nyonso mpona tourisme agréable na Kinshasa. C'est ici où commence votre périple, à la rencontre de l'ineffable et de l'inédit. Ici, on ne présente pas seulement la convivialité, on l'accorde à tous nos clients selon leurs préférences. Un lieu où l'on consacre toute l'attention à votre bien-être. On ne présente pas seulement le confort, on l'offre de la plus belle des manières. C'est ici le meilleur lieu de repos et de séjour dans nos chambres spacieuses avec une wifi. Les dernières trouvailles culinaires sont magnifiées par des professionnels en la matière. Et veille sur votre forme dans une salle de sport, le meilleur cadre pour vos réunions. Et tout cet espace pour vos fêtes dans un décor qui rappelle notre identité. Dans notre nouveau bâtiment, découvrez une des meilleures grillades et passez des moments exceptionnels de retrouvailles et des rencontres dans nos différents bars. Chez nous, c'est toutes nos équipes qui sont mobilisées pour satisfaire le moindre désir. Africana Palace, vous y reviendrez toujours. Médecin de bonnes heures face à la mutuelle de santé, na abonnement à partir il y a $5 il y a pamba pour le peuple congolais nyonso. Ceux qui ont la mutuelle de santé au vie santé qui tout ko pe au battre l'inzoto na yo. Mutuelle de santé bonnes œuvres ezali lisanga oyo epesi bana Kinshasa pe bana ya Congo ya RDC nyonso occasion ya kozwa ba soins de santé appropriés en souscrivant à partir de $5 par mois, il y a PABA. Consultation générale, consultation spécialisée, examen à laboratoire, il y a contrôle, imagerie médicale, service pédiatrique, soins, il y a bana na chirurgie. Pour nous souscrire, ils allaient d'abord gratuitement. Nous tenions à souscrire. D'abord, comme on a une entité, église, ainsi que par responsable fidèle, école, ainsi que par responsable, enseignant, élève, ainsi que toute personne a un métier libéral. On a motard, on a chauffeur, on a receveur, on TKK. Ils ont ouvert pour la pourvu qu'ils aient la minorité. Ils ont une catégorie Misato, mais catégorie il y a les bosso. Ils ont ouvert na batunions. Ils ont abonnement n'est-ce pas, il y a $60 par an. Donc ils ont droit, il y a consultation. Ils ont la consultation pas une généraliste, pas il y a spécialiste, dentiste, maladie représentée, aux en a droit il y a premier soin et puis aux en a droit il y a conseil d'examen nyonso. En souscrivant à partir il y a $5 il y a pamba par mois au Biki Silibotanayo ou éviter des dépenses improvisées paix aux 8 contrats il y a soins il y a qualité. Pour la information nyonso les canaux sièges et mutuelle de santé bonnes œuvres na numéro 12 et avenue ACP quartier sans fil Soki Okiti na entrée à Petro Congo aux juste droite na yo première avenue ACP et Sikanini Okotuna Joa Medical Center topé au Bengi
na 097 77 26 599 09 98 58 25 69. Okozwa fiche d'adhésion na yo ya mutuelle pose ba soin yo na libota na yo mobimba. Mutuelle de santé bonnes œuvres. Tala ndenge mabota na biso ebiki. Chaque 1er août, Yamboula Nyon, c'est la journée dédiée à nos parents. C'est bien une fête de parents. Voilà, on a condensé au magazine qui chasse na biso PNB et proposé Bini. Magazine. Il y en a tellement beaucoup. Mon père était pour moi un petit Dieu, il était pour moi un papa, une maman, un tonton, il était tout pour moi. On a retrouvé, à peine arrivé, je suis en train de chercher. Je crois que la première repère, c'est quelque part ici. Oh non, il est tout. Donc, il va me comprendre, il sait très bien qui je suis. Souci n'angande zalakasi koyo, na minute yo. Si un jour Dieu peut lui faire grâce à la Mukata pour 5, même 20 minutes, Nasalaye, oyoyo, je pouvais le faire. Parce qu'aujourd'hui, maintenant, je suis en train de me réjouir de peut-être mon va bien, mais qu'il n'est plus là. Les alliés pour la reconnaissance na bawe na biso, mingi, et c'est tout ça là, pour la souvenir. Mais Bible les a oui, c'est biso tout laisser les morts, enterrer les morts, laisser les morts, des choses comme ça là. Alors, bawe, balali pongi. Le roi balali pongi, et c'est tout c'est là, mukolo yesoya. Comme ça, tant va ressusciter. Ça c'est mon moment-là que Egozala et Sengoamoune. Mais aujourd'hui, ce n'est qu'une journée pour la propriété et au reste des choses. C'est pas tout au Koumi Sabango, mais non, c'est seulement pour la propriété. Ils ont tradition, ils ont Mbalali Bosoté, ils ont en tout cas chaque année, Toyaka, si pas en famille ou Toyaka pour entretenir et Sika ya papa Nabiso à Azopem. Azalaki d'abord papa. Donc il y a Liboso, Azalaki papa, ou Azalaki s'occuper na bana naye, na libota naye, na famille naye mobimba, Azalaki vraiment papa ou balobaka papa. Parce que cette journée est important pour ne pas être cher na biso batika biso. Comme exemple au grand-père nangai, surtout date sa koufa, date anniversaire nangai, en tout cas dans le rôle de cette journée haute pour Naya ne fils que comment on a tombe Naya. Le commissaire d'État, ambassadeur, c'est créé depuis 1826. Donc c'est créé le 26 décembre 1826. Ça fait combien d'années cette cimetière? Faites le calcul. Donc nous faisons appel à tout le monde. On est là jusqu'au 30. Faites à vos parents et vous allez à mon côté. Non. Magazine. Lelo, eza journée ya ba parents. Eza po munene pona biso ba parents. Pona to batela bana babi mana éducation ya bien pona ba mona ke ba parents ba kolisi bana ba komi ba papa. Mais eza journée moko tokoki obosana ngo te pona to fanda na bana. To pesa bango batoli to moye lakisa bango ba vie oto pasaki oyo bakoki ko passer na futur que bakoka kokoya na mabete. Pour journée fériée o ba ben journée fériée ezake na yebike pona ngana yebike basi antérieur pana biso na mboka basi bazala bafani siko mibali bango ba servir nde basi journée ngo quand to ben journée fériée ba éducation la ba personne na ba parents na biso parfois il fallait na bana biso pe il fallait tout temps ça bango bongo keno pona via lobby et mon ndinga o keliboso netinga ba bando pesa ko vanda na bato mabe mais na moni que parfois na tika kango lelo na se retrouver na za bien
ebele tokola na bango bazali na vie ya mabe bakufa mais nga mo nazomona mpe naza bien nazo vivre bien pa na mike wana nazopesa bango conseil eza ke non il fallait babandokela baparent na bango nzela oyo balakisaka oyo eza mabe oyo eza malamu fallait kotika nzela mabe kolanda nzela wana mpo bavivre vie molai na mokili biso ntango tokoli baparent na biso babandi koyebisa biso ke soki olingi okola lokola biso eloko ya liboso banga eloko ya mutu banga mwasi ya muntu soki omoni mwasi ya muntu okende epa na ye te soki ozwi eloko ya mutu lokola nyongo muntu aye kosenga yo koloba makasi te senga ye bolimbisi olobele ye bien ke ntango nakozwa nakopesa ye tosa mibeko ya leta nde makambo bandi koyebisa biso. Traitement ya glaucome laser SLT eza kosalama nango awa na Kinshasa mais na cabinet Ariel ya docteur Dieudonné Ngoy. Souffrant d'un glaucome à angle ouvert, ce patient va bénéficier d'un traitement au laser SLT. La thérapeutique ne dure que 3 à 5 minutes, mais lui sera bénéfique pour stabiliser sa tension oculaire. Quelques gouttes, un gel, puis des rayons ultraviolets non nuisibles et le traitement est fait. Au-delà du traitement médicamenteux et chirurgical, le traitement au laser, principalement au laser SLT, est efficace pour stabiliser la tension de l'œil et est moins coûteux. Un autre avantage de ce traitement est qu'il peut être répété après quelques années de suivi en cas de hausse de tension oculaire. Dans notre milieu africain, le SLT donne beaucoup plus des résultats favorables par rapport aux autres traitements parce qu'il est moins coûteux pour le malade. L'avantage aussi de ce traitement au laser, c'est que ça peut être répété. Donc après les 3 ans, en dehors les 3 ans d'ailleurs, le malade est suivi. Chaque fois, il vient au contrôle pour évaluer la tension. Et le malade qui subit ce traitement peut rester 2 à 3 ans sans utiliser un quelconque médicament. Dieudonné Ngoy, ophtalmologiste et responsable du cabinet Ariel, tient à vulgariser ce traitement dont les résultats sont très positifs sur le patient souffrant de glaucome. Le but de ce traitement, que la tension soit maîtrisée, qu'elle soit basse, pour préserver le nerf optique. Depuis que nous avons commencé ce traitement, nous avons remarqué que nos patients, après un suivi déjà de 3 mois, nos patients gardent des tensions assez basses. Et donc, nous sommes confiants pour que ce traitement puisse être vulgarisé, pour qu'il puisse être fait à large échelle dans nos milieux. Il ne dérange pas, juste une petite gêne après le traitement. Actuellement disponible en RDC, le traitement au laser SLT a maintes fois prouvé ses mérites dans plusieurs pays africains dans le traitement du glaucome. Frère Patrice Moubia yakobeta concert pour nous présenter album na Communion mokolo ya le 11 août oyo na Athénée de la Gombe. Après supplication, hymne, espère encore, Patrice Moubiaï, à nouveau sur le podium, à l'occasion de la sortie officielle de son nouvel album, Communion. C'est dimanche 11 août 2019 à 15h à l'Athénée de la Gombe. Invité, frère Odit Kabangou, Fiston Bouyi, frère Tintini Sidi, Sylvain Kachila et Enoch Badou. Oh, yes, Participation 6 000 francs congolais, VIP 15 $, couple 25 $. Point de vente, tous les shops Food Market, Money Shop, Barouti Tabernacle, Église La Borne Bandal et l'église Philadelphie. Patrice Moubiaï dans Communion, une production signée Jeb Service. Oh Jésus, devant toi, oh
La Massano Sengel qui est Ligue de jeunes, il y a eu le PS, la Ligue de jeunes. Il y a un mouvement de solidarité pour le changement. Bête qui mate les loisirs. Avant midi, elle est logée du 1er août dans le terrain. Il y a 7e rue, Boulanda, reportage, Oyo. Signé Héritier Louko, je peux commenter. Il y a Mami. Kaka ndenge ezalaka na cadre ya kosepela na baninga Ligue de jeunes ya UDPS ba organisaki match moko ya loisir contre moko ya balie na bango MSC mokolo ya jeudi 1er août 2019 match ebetamaki na 7e rue Limete toujours na cadre ya kokolisa grande famille na bango kasi esengeli boyeba ete avant match ebanda quelques joueurs pe membres ya MSC bapesaki ba pronostic donc lelo toye tona match lelo na bande kwa UDPS tu la sabango que héritier il y a trône il y a vieux le père de la démocratie qui est Etienne Tshisekedi wa Mulumba et ça le rabat tout le monde na simana e biso toza wana bane to robeta bango bato ide babasa la UDPS de l'eau attends 4 buts à 0 moyen ko loba ko to esate o maso to beta histoire ya ba combattant paix à victoire de l'UDPS ola la ngambo pe lokola bandeko ya UDPS batikala kisima te. Non, match na necessité ça on a bandeli hein ba rocha ata 3 ba rocha ata 4 mais 5 ezalara 6 pe ezalara. Donc tout ça on a bandeli la match pour la tempo kala mingi temo ba dispositif et changer bon moi nde to tia ba bibele. Na bana muto tu ba mse UDPS parce que to pesi bango bilo wa kolia to pesi bango pouvoir to bateli susu bango ya kobatela. Donc ndoko ka UDPS ate. Lelo on va 9-0. Robert score andai. Match bandi. Na premier mi-temps, tu remarquais que bandeko ya MSC bazalaki na détermination makasi. Kutu na premier mi-temps, ba marquaki 4 buts à 0. Par après, na deuxième mi-temps, na souka ya match, yemoko président ya parti honorable Laurent Batumona ayaki encourager bandeko nyonso pe a remetaki coupe na bagagnan pe a lobby boy. Pour le changement, na UDPS tosangani pour na lokumu ya président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo de façon que sport peut aller parmi la discipline oyo ero compter surtout football. Les jeunes nyonso ya moins de 20 ans bazana na football. Pour les deux jeunesses UDPS na MC basangana pour basepela ilongo en tout cas ezali selon balasima tokosenga bango basala entraînement mingi po tozala match de qualité omoni lelo score ezalaki 6-2 soki 7-2 na lani malamu te comment 6-2 donc elakisi UDPS face à la makasi pour na mbalasima bakoka kopusana pembeni ya MSC. Parti politique ezakaka na rôle ya koluka pouvoir te kasi ya ko encadrer jeunesse. Bonne fête na ba parents nyonso bolanda ki magazine Kinshasa na biso kaine bien en tout cas fête là mo epai nyonso botika likaswe bake Kinshasa oyo eleki partout magazine Kinshasa na biso